resserre Tina Mukuna en larmes. Alobi, ça fait 2 mois. Aouti Kobo ta bébé naye. Et bébé naye nanou abimi li bandate. Alobi, lelo, vers 15h. Avant d'y na salon naye comme d'habitude, amemi bébé naye. Et grande sœur ya bébé avant d'y na fote y moussous. Alobi, non, na le témoina. Alobi, tango abmeki kope sa moana. Mwana aboyi. Alobi tangu kaka na tomboli mutu ya mwana. Lisasi e uti de nul pa. Kaka esika mutu ya mwana zalaki. Lisasi e kwa iwana. Est-ce que tu peux acclamer Jésus? Alobi lisasi e kwa i. Alobi tangu na tomboli mutu ya mwana. Na yoka na matoi pa. Atala fota ye panzani. Batala na se. Lisasi e uti de nul pa. Kaka esika mutu ya mwana zalaki atelemi alobi soki nzambe ya préservation te mena minute soto za na matanga atelemi azopesa yesu na siyasi na nkongao yoliwa ezipatach na yote na kombo na yesu tia sacrifice yoso eponga retu al expediteur na bi retu al expediteur. Okozalambeka ya mutumoko tena tango yo.